Bonjour, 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 bonjour. Mbote, mbote, mingi na bien. Yesu tuba bolingaka maman Eliane Nitu. Na pesime ba mbote, ba ebwe ma vie, puis moko wazima. Est-ce que vous allez bien? Boni bino bandeko na bonne santé. Est-ce que vous malamu? Tout va bien chez vous? Wabino maman Eliane, ça va, tout va bien par la grâce de Dieu. Nzambe ya mawazo batela kimia ezali bongo bino pe na côté na bino ndengeni. Est-ce que boza malamu? Kolala kolamuka eza habitude te. Nalobaka toujours ce ko la yo la muki nzamba pese pe ma bon moi. Il faut qu'on pèse sans vraiment merci belé parce que l'or et l'argent lui appartient surtout de qu'on pèse et tout ça fait merci. Pour ope bati biso mko alelo to liki bango nelo ko mkote. Ezaka likambangolo nzamba sepso ka grâce pour pèse sepso pe ma ya bon moi na tongo ya lelo. Yango pe na tongo peut to vivre, il faut to sera très attention. Tout la paix tambolé na biso to ko tambola ndenge nini ba comportement na biso na kati ya société, na kati ya famille et pas ya ba amis partout est-ce que ozali oye ba kezo tambola ndenge nini. Mais c'est vraiment très important. Moto avant quand on a beto là il faut cela nous bilan à journée na yo. Otali journée na nga eleka kindenge nini. Lio na tamboli ndini. Na sali nani yango mabe. Na pesi nani kanda. Na fingi nani. Na zokisi motema ya nani. Nyeso c'est très important. Il faut kotala ka yango. Yo moko mitalo bi batu muto asalanga mabe. Ata singa bolimbisi te limbise kaka mwana nzamba zaka bongo. Mwana nzamba zala kata basale mabe basinga na bolimbisi te yo moko limbisi kaka. Yo moko limbisi ezaka ndengwana mais mingi soki oyebi ko sali mutu mabe mutu aza ko yima eloko malamu azaki yo moko kipande kono singi bolimbisi bya ndeko limbisanga na likambo to na makambo na seki eza mabe wana ndi efandeli ya bien. Voilà, ici c'est votre deuxième maman Eliane Nitu, la reine mère, appelez-moi Kimia Kaka. OK. Na lo barake soza mutakanda kotala ngate poko sepela na wana ngate soki koza mutakanda kotala ngate po sepela na ngate soki zamba no liboso okutani na ngokutani na émission oyo na kosenga na o s'abonner na Eliane Nitu TV après avoir ko s'abonner ou activer cloche de notification pour que ça notifier à chaque fois que émission est-ce que écoute na kati ya chaîne na biso kende mbango kende kota ba émission culinaire ezali a tozaka de tout et de rien makamu du vrai du vécu du quotidien et les kaka na Eliane Nitu TV seconde to so boto sur la masolomo ya sans tabou. Pourquoi on a dit masolo sans tabou? Masolo sans tabou tozo kendo solo la ezana ndeko oya yebisinga oya pesinga makamune to ko solo la bité moyena bomba ngoza te to partager na bino et surtout ceux qui ont l'année émission oyo ozana mobali na osenga na yo ozo émission ochela papa ochela mobali na yo ochela chérie na yo atala mo émission oyo ayoka mwandambu makamune ezana kati ya émission ndeko mwasi ayebisinga iboyo abina nga maman Eliane Nitu na téléphone na mobali na nga na landi ba conversation na zu makambo oyo mobali asala na copine oto na lingala to bengi likango oto kolba peke mwasi ya libanda parce que o baza batu baza marié légalement mwasi na mobali ba conversation zolo baboyo en tout cas na lingio makasi ba conversation mwana cha ba voice amoza te parce que atinenga eza ba voice en tout cas na lingio makasi na linga ko makasi wana siko eza mobali azo sa copine azo ça dépend. Ça dépend de l'histoire, ça dépend de l'histoire. En tout cas, na lingyo makasi, na komisiko lingo makasi parce que oyo salaka, eza oyo kuna ya sala angote. Azasko kofunda mwasi ya ndaku epa ya makangu. Azipsa mwasi na ye ya makangu ki makambo oyo zo sala nga. Oyo tozo sala na yo ye kuna asala angote. So na bipesa kaka boy ote sala position boy ote sala boy ote o ya boya on dirait pezo yebaki o ya boyaka yango yozo salelanga yango na yebiso ke en tout cas dans la lingio makasi wana toujours mobile mtazo bisa makango na voice na lingio makasi so to continue ka boy yebaki ngana kotikala ko boya yata mukolo moko te na kotikala koboya ata mukolo moko te ngana tokozala kaka bolingo kaka ndenge tozaboy ndenge tokoza elo moko kabula biso ata lelo pa yebi na ye ke ngana o tozalaka akosa pe lo moko te ane loko moko ya osala te ndenge to continuer ka boy soki tongo etani atindeli message ça va olali bien oyoka ye makangu akomi j'espère que simba ki na buto lelo te j'espère que simba ki l'autre est là te wana siko makangu mutazo epsa mobali na testo j'espère bien que l'autre est là au simba ki était pour nazo zela yo kaye mobali pa lobi abi non chérie kande to solo laki et le côté mikolo okutu et le côté
Nikolo kuta azozwa nga kutu te. Mwasi atangi amoni ba message nyonso ndenge atangaki avandisi mobali. Ayebisi na mobali na lobi l'autre elande ngai oyo ozotunga nga na makambo na yo oyo nyonso nga na moni na kati ya telefone bavoice yo nga naki baéchange ya bavoice baéchange ya baconversation. Donc mobali azaka même soko ye na ndako avant kota na ndako amata na ndako na ye soko avanda na kati ya voiture bapesa nini babizu na bango soit na testo soit na message na mwasi ya libanda oyo tobengi ça dépend bapesa nini babizu na bango bakomi batesto na bango ok dors bien mon bébé pense à moi n'oublie pas à tout ce que nous avons fait aujourd'hui wana zebisa mobali ne gâche pas tout ce que nous avons partagé cette journée. Wana azokomela mobali mwasi atangi nyonso mwasi abi bon l'autre lande ngai ozotonga nga boye na mwasi na yo ozotonga nga boye makambo nyonso tonga na moni ya solo yo moto ozotraite nga boye yana mibali mosusu bana respect ya basi te mobali apaveni koyebisa alobi owa mwasi na nga ye mpe aza na ye mais ka ndo omoni na lobi wana eza na makambo mosusu bafantasme na ngai fantasme na lobi yango bien bozo ngande bozo elango bomo na osena na esengo telelo esengo ezate pona okipasi na okimawa okipasi na okimawa na explication ndeko moso tango expliquinga mobala bi yo ba fantasme na ngala ningaka yo lingaka na yango te ngana ba fantasme na nga de temps en temps na besoin nango yo lingaka bongo te. Voilà pourquoi yekuna a répondre nyonso doyema na monsieur moyemba boyo yo na ye na lingaka yo ba biso ke baba ndeko makamba yemba soki naza kuna na kanisa ka yo voilà so naza kuna na kanisa yo mutole mbembe ka tsole ole likile na esprit mbembe tole pe mbembe na esprit likile ay ba fantasme na nga yo olinga ngo te eloko sikoyo mibali faut boyeba parce que na biki botala mama yo muto zotala ya vidéo o la kisa mobali ba papa les hommes mariés boyeba ke ba fantasme wana bolinga biloko mosu na mwasi libala ele kakate biloko mosu bolinga mwasi libala fois sala mwasi libala ko sa ba biloko wana te ba biloko mosu bo sa ko za ba bêtise ba biloko mosu bo sa ka ba biloko ya salité ba biloko bo soto mwasi libala sa ka biloko wana te oyo bino boyebi na ba fantasme bino bolinga wana eza biloko na ka bosala kana basi na bino na bandumba bosala kana basi de pa na bino eza biloko basaka na mwasi ndako te mwasi ndako aza mwasi babatelaka mwasi ndako fo batela santé na ye mwasi ndako fo batele mwasi ndako bazoke lokola mwasi ya ndumba te. Et puis mobali ya solo azokama solo na yete o ya lieu sacré o ya kati ya chambre akende ko betela ça dépend na libanda akende betela makango ne libanda non oza mibali boza na respecter oza mibali na généraliser te je parle seulement des hommes pour mobali azaka mobali oyo ezaki mibali bana respecter mibali ba respecter kabasité bangonde bazokama solo ya ndako bazokende ko betela. Ça dépend de libanda, ce n'est pas bien. Likamuse bongaka ozo yoka. Soko ozo yoka ozo kota mo ba doute. Est-ce que c'est un solo to eza ya lokuta. Mais oyo mutu ye mo ba bima manito oyo nga moko. Zana tindelo ba voice. Atininga ba voice. Ozo ka mwasi na zoloba, mobali na zoloba. Mwasi azoba mobali. Donc bazo sola kama kamba bolingo na mabozala ka bongo. Soko za mwasi na ndako ekoza ko déconner libanda za ko tricher wana mwa copine moko boye libanda bozala kana bino bongo obando zo makambo mwasi na ndako ozokende ko yibisaka ikuna tala bozomona opeso bolingo wana ba fantasme na bosalaka po za libanda o aza na kati ya ndako soko abini soko ozuiye okomisi ya kati ya ndako nakasi na fufa bando boya kolambela yo ba fantasme wana eleka lisuti ekoleka lisuti il faut boyeba ke biloko wana bosala kawana okena matoi okena zolo okena miso okena simandako ok boy parce que azali banda ayebi ke oyo nazo za mobali na ngate o aza mobali ya bato azo bongo parce que azali banda zo ekote na ndako makambo na ba fantasme akotiki oza sonde ngona te ba papa boyeba ko respecter mibali eloba na ngwa tande ko na ngai jeune sœur na nga
Mama Ijika bébé abi mbala ba congolais ba lekela mungu aza na raison oza ko lekela mungu. Comment est-ce que vous kende kotunga madame ton épouse okende kotunga na libanda mais ba fantasme na yo wana biloko no sala kwana bosala ona ndenge na bino sans pourtant tanga koma mwasi na ndako omoni mwasi ndako zo négliger lelo soki bokabwani na ye ozi mwasi na ba fantasme na lotia na ndako mwasi oza ko négliger ozo lingo kendaka na sima ndako matoyi misu munoko etu akozwa mobali oyo akopesa juste valeur oyo akorespecte akolinga akoshérir ye koleka yo mwasi balingelaki mwasi ndako babatelaka bisengo mokili oyo bato ebele babima libanda likoya bafantasme bazo basida likoya bafantasme babima libanda bakenda kodekone bazo basida babela bakota ndako bazo ba infection babela oh bizalelo fobotika. Et puis ce qu'on peut causer qu'on tricher ça là partout le moyen que moi sinon enda kwa ebate et le mola abolingo et si ça abolingo so moi ça yebi déjà qu'il y a mobile nanga abimaka na intel yango komona et longo le bolingo na posa na yo esili asu na posa na yo te lobi boy ba ki mukolo moi si aboya ka mobile moi si avant boya mobile a réfléchi ça va mille une fois mukolo moi si aboya ka la kisika sa boya ka obanda kala jour azo biso ko ke na boyo yo so to boyinga oya sa boya ki banda kala déjà aboya ki banda kala bo respecta ka basi bo lekela mungwa ndenge ndiko na ngalo baka mibala ba congolais ba lekela mungwa mais tango zo bima libanda tango zo sala ba bêtise zo sama kamuna yo sala ngona mayele mwasi na yo bate a moins ko linga mwasi yango te soko lingiye osa par tous les moyens qui aye bate po ba ko biso te ko déconnecter impossible pour matière bata ba sabino na argile matière basela bino bwaka ndenge na bino les coups d'attente na sengote au sala émission pour moi si on a qui passe na place na ye kolela ndenge wana yoka kolela ya ndenge wana nokele ma nokele passe nakele mawa boke no tonga basi na bino bon point pourquoi musa ndo kufolengeleti basi ba fantasme wana yo kanti so ba fantasme ezaka na yo moko te comment ça moi ndo ko mela masanga te okende ko linga ça dépend no moboyo yo meli masanga ya meli masanga bokela ba fantasme bino mbali bwana kuti bino mbali bombeli senda on meli bokela ba fantasme monto azana makanisi na yenyo so toute la tête en place azana ba fantasme wana te so kena ba fantasme kene na ndenge moki mama pe na ndako asa nini aye ba petit aye ba te makambo zo sa libanda pour moi ça doit comme makambo na mona ngoza bosoto ce n'est pas bien ya malamu te bandeko mibali ce n'est pas bien ya bien te makambo ko tonga ko makambo no andako okende ko yebisa ka mona libanda ce n'est pas bien mikolo baba kenda olala te place tanga ko koyeba te ela qu'est-ce que bata banda fo ba yeba te makambo le kana kati ndako makambo le kana kati ndako batu o bavanda kana ndako na bino te il faut ba yeba yango te yango baba ke ndako lala kate moi ba place tanga ka ezate la qu'est-ce que makambo ndako etikala ndako esaka nini ebimaka libanda te en tout cas na monde to suka wana ba mibala RDC bolekela mungwa bambali Angola bolekela mungwa bambali Congo Brazza bolekela mungwa bino se bolekela mungwa oh mama Ijika bébé mutalo babo bolekela mungwa ce n'est pas bien précisez-vous quand même baba bon ah bazon rande ba kozela ngo le fana na rapena semote nino semti na rapena semote na sel ka basenga na sala mais c'est triste voilà le pour la bino to suki na bino wana mama si manda kokuna
kolingaka te kando soboya boya bimisaka mupepe okobima mupepe obando vana kala miso bato kaka pum ovando vanika pum ovando vanika pum moi retenir yango ezate parce que côté wana ezesika ke il faut pas kokendaka bongo ndenge bato balekela mongo balinga bakende ko ebimisaka mupepe ovanda ka muke pum ovanda muke pum ovanda muke pum nzoto esali nini nzoto ebebi loko abana mibali oyo bakenda na bango balinga bango mibali baba tuka muke pum babima déjà mupepe nzoto babatelaka nzoto mpona lelo tosuki wana que Dieu vous bénisse, God bless you. Bon moi na samote hein bon moi na seki te mpona na samote mpona na samote wana seki na ngate botika la ka bien